Ayayayaya, azo kangama, nandenga solo. Josiane Mundele, azo kangama. Azo kangama, boyo katina azo kangama. Et un garçon, on a vu une maison fort. Si vous avez dit que quelqu'un temps il y a 2-3 mois, il y a un malin, on a trouvé une maison fort. Bak basale makambo wana bapeti na mashinga. Taka na maison fort, ba on ba vanda na orli. Basala dega moko, balia chel mobi wana maison fort. Baza ki bantiye, na banbibu. Bako sa garçon ne feko bazwa eta mbongo ba kina, ba yeli ba chokola, bako se suki ba biba chiti ba di. Bazwa mbongo, tala mbongo, ba be, masa se beton atimbe, ba masa se pa balia e. Ba bete deba la koya kufa. Baza ye kagule, tu ba muta mona bangote. Ni kambo na orba na bino, juba ya. Po ba kima, nga na ye bango. Na ye bisi bango, trase ye mona na. Ona orba na bino, iza na troa ba le bango. Deba on mona na te. Ba le bango a pris 3 mois et 4 mois. Ba le bango, deba kimi. Ton enfant dit nan ki ba le bango na bina ye ba ki ba ko lia bango. Po makila moutu etangi. Mpote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mpote ba rando na ba randonet. Mpote ba toyo, ba lingaka rando na ba oyo, ba lingaka rando te. Mpote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mpote ba namike na ba bébé. Mpote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko wana babenga kango conspiration bakanga makanango ekokozala conspiration na crime na homicide ou bien na meurtre alors ezana 5 cas de prison na ebite so ekomanga tina ba 8 ba 10 ans mais 5 cas ya sir alors ezo sengate baluka ba preuve preuve yango wana ya munene kutu oyo Josiane Mundele yemoko alobi yango. Mais eloko ya bien, Josiane Mundele erangoyo. Aloba ki bien, mbila atalaka, ba chen nyos, sirtu atalaka, video moussous a lakse ki bango, e utaki ne lengi ya Congo, ou ya tresimbe lengi. Mais Josiane Mundele a yebi, e utaki kunate, e utaki ne panangai. Alors ngayi da prenga, na yebi ke Josiane Mundele makamba lobi, e zana ngoka ka lokuta, alobi ne kaka po anime galeri. Yango wana ebongi bambila obazo kangana lingala. Boye bake Josiane Mundele rando o esalamaka. Ezakaka makamwebele ezakanango ya lokuta. Ezakaka ba mise en scène, mettre en scène pour akopesa e spectacle na milie kongole. Na kanisa bambila bozo kangai. Alors ngai te mutu na kuloba na munoko ya Josiane Mundele. Mebongi Josiane Mundele yemoko asala video. A expliqué bambila pongai atana longoli video na chaki na site nanga yemoko na Facebook a longoli yangote lokola pe bango moko baloba kike mbila azo contrôler tous les vidéos donc elinkoloba mbila pe sasala ki copie yango wana Josiane Mundele soki babengisi akene témoigner na makambu soki ya nani en tout cas turoyo kokene na ote kokende te parce que parole nyo so koloba e kokoma contre yo. Bazana droit ba bengi sa yo li kambo mususu. Ou bien bazana stratégie ba bengi si yo li kambo mususu. Tango komikuna ba tunyo li kambo mususu. Alors oyo koloba nyo so e kokoma contre yo. Pe ba tinyango na mama procureur, na to papa procureur, kaka na minute wano zawana. Yende muta ko deside soko zonga ndaku to okende oleka li boso ya jiji. Mais les bossa ko le kapa ya jiji faut kende bisika oyo penza okozala na chambre no na ba collègue no ya basi pe okotika esika yango wana Josiane Mundele likambu oyo eza penza munene ya munene lokolo lobike mbila akangi de bande kwa mibali oyo babomaki de kwa mobali wana elakisi moko oya kimi yo olobiango lisusu soki za bongo pa ya mbila elakisi o yebi mingi koleka bango muta koko yeba kaka bongo fazala oyo abomaki mutuana to oyo azalaki na bato babomaki mutuana
Donc, soko zala kite, ozali siko oyo na zako loba. Conspiration osali. Donc, ozamuto ayebaki li solo ndengo lobi. Mbila arozwango bongo. Yango Josène Mundele, awa likambo bimisi. Ezali munene, ezamu nene koleka. Prison oyo, tozo kanisa, Chantal Bola wokote. Oyo, bino bozo kanisa. Pongana yebiki, Chantal Bola akokota te. Me, Josène Mundele, yope soko explike makambango kitoko. En tout cas, ekoki, obiki sayo. Kozwango na masekite, video wana soko tiki yango bongo. Soki mbila azana ngo pekaka. Ou bien, soki oyebi ozana explication te pona maloba olobi. Lukaka eroyo ozwa explication ya makambo lobi. Même bayeko lukote na mbila, même eleki inane, même eleki deza, même eleki diza. Makambo yo luka obongisa yango. Po mbila sasala ki kopi na Facebook no. Ngakutu, na yeko yoka yango kaka lelo yango na saleli yo video mbangu mbangu. Soki na yoka kiyangu avant na lingaki kuchangu na siti te. Melokola na yoki yangu na sima. Sina chaki na yoko yoka video sikoyo. Antuka mwaye na longolizate. Yope olongolate. Elingi koloba. Mbila pe sasala kiyangu kopi. Lokola bolobaki mbila azalaka na yango. Alor denge zaboye. Le sele loko Josène Mundele akokosala. Alukaka deja. A esplikaka. Malobango ayoke la kiyangu paya nani. Par exemple, à Kogoloba, na yoka ki paya batu wanate, na yoka ki li solo paya batu mo bazako le kananzela, na katya metro, na kangi li solango, na salinete komianga. Bazako loba pete, bango batu babomaki, me mutu, azo beta li solo, ke babete la kie. Siko nga Josène Mundele, na tena plasa fi wana, na kosineti nga mutu, babete la kie. Omoni, Josène Mundele, akokipe ko defendre bongo, na bandeli li susu. To salaboye, li solo oyo, Josène Mundele zoloba. Nga isiko papa robo, na keipa imususu, na lobi, na utaki, kote moko, na kutani, na ba master nanga, batu nanga, ba pochi nanga, ba bomi mutu, ba saliboye, sima nango, nga debisi bango, bo keba, ba woko kangama, waneza liwaya mutu. Donk, na bombi sekele, na kefunda bango, na mbila te. Alor, sikoyo, li solango soki na bete li batu, batu bakende portenga plenti. Donc, il y a conspiration. Parce que na yoka ki di solo, ti na bombi yango un mois, deux mois, ti mbila kangi batumi bale, moko akimi, si manango, nga da zobeta ka di solo, na sali yango pe video. Donc, bako ya okanganga. Si kontak ba okanganga, nga na koloba. No, atuka makamuna lobi, nga pekaka na yoki yango na mutu, boya kotala yango yo na video. Bako loba ambo. Yo masola batu yoki omitye na plasa mwana mwasyo. Pourquoi? Ndenge moko Josène Mundele pe akoko sala. Akoko loba, yepe ayoka kiyango, paya mutu. Bien sûr, bako loba lakisa mutu ango. Yako loba, ezala ki na erreur, ezala ki na metro, ezala ki na bis, ezala ki na papelouze, tovanda ki ezala ki na parke de Vincennes, ezala ki soki wapi ako loba, meme na Georges Pompidou. Bisi kaka ezala ki na sima mutu moko, mutu wana zo loba. Ndenge kaka ya lobaki, yangwa yokaki. Wana Josène Mundele, akoki kobika. Bon, bambila, binope bozula ndanga, pola yoki, bokotaka na siti nanga. Lokola bokotaka, makambo na zoleka, na zoloba, na zo pese babul, parseke na yebike, makamba lobaki, ewutaki na munoko na ete. Melokola, yemoko, nanu adefandre te, yangonga fona pese pe babul, po azara ndonete, na koko lingate, maloba moko oyo, Iye, auto lobango kaka bi lobela, aya kukota nango lubwaku. Iyangu, nazako loba. Na kanisa bambila, obulandaka video nanga. Bozo landanga, pe bozo yoka. Davance bozo ba petina bana, devanga, foko tose langa, kuyoke langa. Na sokisi awa, botika la malamu, pe botika, Josène Mundele na kimia. Josène Mundele, yope keba na malobo lwaka. Sinote, ekozala. Na bino ba randonete mosusu, bo kalikilaka maloba, bambate, mbila akomi fanatiki, ya chen ya papa robo, en tout cas, soyele bienveni, eloko na lingakande, yango wana, batutu, batala. Pona yeba, meme na Congo, General Kasongo pe, atalaka oyangayi, atalaka, mnyonso le kakapananga, le sele loka sambelaka, na porte plantite, pana ye moku. Donc, ngayi, na keko porte, General Kasongo, Prince, pa ya General Kasongo. Akanga General Kasongo.
yilo kwa banga kaka yango wana. Oye chikali asepelaka na kutala kangai papa robo. Bien sûr, na evite soka bombe langa place, ponga ba bombe langa ba place partout, na ebitina te. Bon, na ebitina, pona linga rando. Mena ko chika ngote, parce que tango mususu, na lobi tango mususu, sina rambo, lo kola yipale la rando. Iye sepelaka na ba rando, tango mususu ako defendre nga. Bon, na sukisi awa, bo chika la malamo. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso, ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupekiama. Bonjour, je suis à la combat, on va laisser vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de ce qui est au il y a un poste JP qui a un boss, il y a un danger. Donc, on va se mettre dans le monde Lazaki. Ya boss na biso JP qui a ma. Eh, nous sommes là. Ba boss bazali, eh. Ba boss bazali. Eh, JP qui a ma. Le boss des boss. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout vous Zulanda Elengi ya Komba TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa vraiment un pandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis en train de combattre, comme on laisse vivre vraiment. Ramon Lazana, chef de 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 bu ya boss na biso JP Kiyama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.